S'il y a un peuple aventurier sur la planète eza congolais. Nakoma na fanda en tout cas s'il y a des aventuriers eza biso ba congolais. Pe tozalaka na courage ya kotelema pe koloba pays riche. Bolobaka te biloko yango te. Quand vous allez demander aux autorités pourquoi mboka ezobonga te, il n'y a pas l'argent. Mais quand vous suivez les informations, tel a détourné 25 millions de dollars. L'autre a détourné 250 millions. Pendant que eza na banzela mosusu esengaka kaka 6 millions, nzela wana ekomi kitoko mpe bato bakomi à l'aise. Eza na domaine moko te qu'on arrive à stabiliser. Mai, problème. Courant, problème. Balabala, problème. Nyonso. Après boyebisa biso eza pays riche. Na ngai mpe nazoloba eza riche te. Toza pays pauvre. Yango je soutiens cet enfant là. Oyo maître na abanda otangisa ye richesse ya Congo alobi tu mens, menteur. Maître abandi kobeta ye. Tanda yango te. Ye na epa directeur, directeur tuna ozobeta mwana bato mpo na nini? Maître alobi nazopesa cours alobi na nga il me traite de menteur. Natuni mwana traite ton maître de menteur. Alobi oui, demandez-moi pourquoi, je vais m'expliquer. Azotangisa biso ke mboko eza na richesse, eza na biloko nyonso, mais ekolo tozotanga ya babambu ban ya ofanda toza na yango te. Ozomona te kazokosa biso. Soki ezalaki riche, pourquoi toza na kiti ya bien te? Na préfet alobi mwana na raison. Bon, tolungwe wana place oza risque oloba ke na yo moko moto olobaka mboka ekobonga okomi suku découragé. Nga na se découragé te, mais nalobi kaka s'il y a des premiers aventuriers na mokili eza biso ba congolais, mais mboka ekobonga nango. Mais sauf que nous sommes les premiers aventuriers de la planète, mais mboka ekobonga nango. Parce que si on a un peu de volonté, un peu de volonté seulement, qu'est-ce qu'on manque?